Bandeko ba bolingo, mbote na bino baye bomesana kolanda chaîne na biso ya www.zoomail1000.com. Lelo tozali na esengo mpona kopresente bino ba émission na bino oyo bomesana kozela. Ngai papa Roger Babo lelo na kopresente bino ba émission oyo bomesana kozela mokolo na mokolo mpona kotalisa na bana ya Congo eloko nini oyo tobombeli bango. Ngai mpe mama Rosalie Lokosu nazwi responsabilité monene na chaîne ya www.zoomail1000.com mpo na kotalisa na bapeuple congolais verité to bosolo oyo nini esengeli na biso bana ya mboka toyeba esika oyo bato bazali kokangela bato misu to bazali koyebisa bato bamakambo oyo ezali ndenge wana te. Ebongi malamu ete biso bato ya Zoomail 1000 totombola mongongo mpe toloba, tolakisa bango bosolo mpo ete mboka na biso ekende liboso, mpo ete bapeuple congolais bayeba eloko nini tokoki kosala, mpo ete nyonso tu ezali kaka mpo na lokumu ya mboka na biso, mpo ete ezali esengo mingi mpo na kotangusa bosolo na kati na biso ba diaspora congolaise oyo tozali libanda ya mboka. Na ntango oyo bozala kaka bisika bozali nde bokolanda basango ya www.zoomail1000.com. Bandeko ba bolingo, mbote na bino baye bomesana kolanda radio Zumel 1000. Bandeko ba bolingo, lelo tozali na esengo mingi mpo na kopresente bino ba emission na bino oyo bomesana kolanda mokolo na mokolo. Lelo tokolobela bino nini bandeko ba bolingo? Lelo tokolobela bino abus de confiance to ndenge nini un Congolais akoki ko se comporter vis-à-vis ya bato oyo bazali kosunga ye mpe bato oyo bazali kosala ye bolamu, mpe retour na ye ndenge nini azali ko se comporter vis-à-vis ya bato wana. Bandeko ba bolingo, boyebi ete ndenge tovandi na bapoto awa, bandeko ba bolingo, ezali na ba situation mosusu mpe ekomaka oyo biso nyonso toyebi ete ezalaka mpe ya vrai, oyo soki ekomi toyebi ete a en tout cas bato mabe nde basali boye mpo na ndeko na biso africain to ndeko na biso congolais. Me eloko toye koremarke epai ya biso bakongole, tolobaka yango ntango nyonso mpe tokolemba te soki tozali kotelemela yango mpe koloba, ezali ntango mosusu mpo na kosunga mpe bandeko mosusu oyo bakoki kozala na likanisi wana mpo ete batika balanda nzela ya malamu. Probleme yango ezali nini? Bandeko ba bolingo, boyebi ete mikolo eleki na chaîne moko ya bakongole bautaki koyamba tata moko, tata yango na nkombo ya Monsieur Kikaya. Monsieur Kikaya wana nabanzi ete boyebi histoire na ye na bamasolo abetaki ndenge nini mwana na ye azalaki mobeti ndembo awa na Allemagne, mpe ntango azali kobeta ndembo bamoni ete avenir na ye ekozala somo, mpe babandi kolukela tata oyo bamakambo nsima ya mokongo ya mwana na ye mpo ete balukela ye baproblème. Mpe na ndenge ayaki koloba baproblème na ye ya badivorce, mpe na ndenge ayaki koloba ete avoyage akei meme ti na Angleterre, makambo yango ezali kolanda ye ti kuna. Akimi na Angleterre, azwi avion akei na États-Unis, makambo yango ezali kaka kolanda ye meme voire meme na Canada, mpo ete na Canada meme ntango akomaki asengaki ngunda malgré azalaki na nationalité allemande oyo ya ye, me akei asengi ngunda, mpo ete biso nyonso toyebi bandeko ba bolingo, soki ozali na nationalité ya baeuropéen ya Allemagne, France, Belgique, Angleterre, okoki kokende kovanda na Canada soki oluki mosala na yo mpe osinstalle kuna, problème eza te. Likambo kutu ya ngunda, okoki kosenga ngunda ata moke te. Wana nde esika tomonaki ete Monsieur Kikaya abukaki biso makolo na esika wana. Bandeko ba bolingo, toyei kolakisa lisusu point mosusu. Ndeko mobali oyo alobi ete ntango akendeki na hopital, Ye azalaki na ba problème mosusu mais baye kotalisa dossier ete balakisi ete azali kobela problème mosusu. Après baye ko signaler ete moto moko ayebisi alobi sala attention, keba keba keba, soki osali attention te likambo oyo bakoki kosala na yo yango mabe. Pe ndeko oyo awutaki ko changer monganga. Bandeko, mais toko eclaircir bino na makambo oyo etali ba monganga na masolo oyo azali kobeta. Mpo ete oyebi ete ba makambo mosusu bato mosusu balobaka liboso ya kamera, nayebi te soki ba tenaka compte na ba biloko bazali koloba, ndenge nini bato bakoki kokanisa na malobo bazali kobimisa soki batenaka compte na yango te. Ndeko, awa na Allemagne to na Europe ezali lokola Congo Kinshasa te ke okoki kokende lelo na mama yemo osalisi test na yo ya likambo boye ya ba maladie oyo yo ozali na yango. Soki bakangi yo na maladie moko yo okoti doute na yango, alokimi mbangu na clinique Ngaliema pe okei kuna, ale docteur pe abandi kotraite yo sans meme ayeba rapport oyo docteur ya liboso atraitaki yo. Eloko na ye komona ete tata oyo avandi mpe na poto me azali kosala koloba makambo mosusu oyo ezali kolakisa ete azali mpenza na ignorance, on dirait moto awuti Congo sika awuti koya. Mpo na nini bandeko? Awa na Allemagne soki okei kosalisa examen epai ya docteur moko, ntango osalisi examen na yo, rapport na yo nyonso tu ya examen oyo ndenge basali yo, bakoenregistre yango na computer to na ordinateur. Bandeko, nazongeli lisusu awa na Allemagne mpe ezali mpe na bamboka mosusu, ezala na France na Belgique, boyebi yango malamu. Soki moto azali kobela, akeye pa docteur moko, basali ye examen to bakangi ye na maladi songolo, après avoir docteur wana kosala, akoenregistre rapport wana na ordinateur, na computer. Eloko ekamwisi biso, tata oyo alobi ete ntango nakei nakomi epa docteur wana, docteur yango asali nga baexamen, maladi oyo alobaki na yanga ye namoni ete ezalaki yango te, nakoti doute, nake pa docteur mosusu. Eloko na kamwe, nake komona lisusu rapport wana oyo docteur ya liboso apesaki epai ya docteur oyo. Mais c'est clair, ndeko mobali, yo ovandi na poto mikolo ebele, ozali koyeba te. Ntango yo olongwe pa médecin mosusu, okei, ntango kaka baenregistre yo mpo na docteur wana ayamba yo mpo kokende liboso na reception, na reception baenregistre yo. Ntango ozokota, docteur deja ntango abeti nkombo na yo, amoni deja rapport ya ke docteur mosusu ayambaki yo na ba resultat oyo docteur wana ayambelaki yo. Alors ezali na yango teke likambo oloba ete oh non, bazalaki kolandela nga mpo na kepa docteur wana, le même résultat nake kokuta yango kuna. Mais oui, bien sûr, il faut kuta yango mpe epa docteur wana mosusu, bien sûr, mpo ete ye mpe na ordinateur na ye akomona rapport ya médecin oyo ayambelaki yo liboso. Likambo ya terrorisme eza, likambo ya racisme eza wana te. Yango wana nazali koloba, bandeko ba bolingo, soki bozali kolanda tata oyo makambo mosusu azali koloba, bolandaka yango avec beaucoup d'attention. Mpe nazali kosenga na ndeko Stella, ezali te ke makambo nyonso tata oyo aza koyebisa yo obanda mbala moko kopointe misapi na bapaster. Hey, yo paster, bino bato boza koseka, bomoni ba makambo oyo paster oyo aza tata papa monsieur Kikai aza koloba, yo eza kosala yo elengi, yo eza koseka paster te. Ndeko Stella te, obungi nzela, parce que biloko tata azo koloba, toza koyebisa bino ya solo, biloko tata aza koloba eza ata na nzela te. Bandeko, bino boyebi Allemagne kaka oyo, boyebi bana ya bakongole boni oyo babetaka bandembo kitoko, bamosusu kutu bazali na ligue ya première division, toyebi bango bazali awa. Oyo ke soki aza kobeta ndembo mpe okomona stade etelemi. Me botunela biso tata oyo, mwana na ye oyo aza koloba ete oyo mobeti monene na ndembo, balma basi bamonaki ba, botunela biso ye mwana yango ekipe nini oyo ye asa beta ndembo oyo ke asa asala nkombo mpo lelo likambo yango ti lelo balandelaka ye kaka ti lelo, bandeko. Parce que toyebi bana Bacongolais mosusu oyo babeta, bazali kobeta meme na baekipe ya bapremière division ya baduisbourg, toyebi bango bagrand joueur. Soki mpe asimbi ndembo, stade etelemi. Mais ntina masolo tato aza kobeta, aza koencadre histoire na ye nde mabe, mpo ete makambo aza koloba yango te. Alingi nde kosala nkombo na kati ya lisolo moko boye azali na yango. Me boza komona kaka moto yango aza kobetama masolo, azwa oyo atiki, akɔta na oyo bacombattant azwi, atiki, akɔta na oyo boye, atiki, akɔta na oyo boye, atiki. Ezali mpasi mpe mawa, bandeko. Toboyi te balma, ndenge bato mosusu bazali koloba ete balma bazali boyeboye, me na niveau ya masolo ya tata oyo Kikaya te. Masolo na ye eza na baangle moko flou, bandeko. Ngai kutu, ata ndenge nini, ata akei abongisi bahistoire, nakotikala kondima te, mpo ete ntango oyo alobaki na liboso, namonaki baflou oyo mpe ya mibale, baflou ezali kaka. Ndeko, nde tokoaider monsieur Kikaya. Monsieur Kikaya, kokamwa na yo te ndenge olobi ete okei epai ya médecin ya liboso, basali yo examen mpe osepeli na examen wana te, otiki médecin wana, oke pa médecin mosusu. Okomi pa médecin wana boye, otala bo likolo ya mesa, rapport oyo ya médecin ya liboso ebimeli yo likolo ya mesa. Mais c'est normal, abeti kaka na computer, ayebi déjà kozalaki epa médecin mosusu, amoni rapport wana mpe akobimisa yango. C'est normal, wana eza likambo ya racisme na kati wana te. Omoni ndenge biso moko bacongolais, comportement na biso vis-à-vis na bato oyo bazali mpe malamu mpo na biso, ndenge ba soki tala, oyebi, nayebisa bino, bandeko, boyebi, soki mpo na koboma, ndenge tato aza koloba ete ah, baallemand balingi basala nga bo, balingi baboma, bandeko, bino bokanisi mpenza un Allemand, baallemand mpenza oyo basali déjà mission na bango mpe likambo yango, ndenge aza koloba ete ekomi même na likolo, bamerkel mpe baza na kati na lokuta nyonso boye, bino bokanisi bamakambo mpenza baallemand bazwi na maboko mpo baéliminer moto ya boye, ekosenga bango combien de minutes to ekosenga bango baseconde boni? Yo okanisi ata ndenge akɔtaka na bureau ya médecin wana, soki ata balobi kaka ndenge akɔti wana, basali kaka mwa jeu moko bobiebi, bapompe nini moko boye, elalisi epongi, bakoki kobeta ye tonga te mpe alali, akei yango na. Ndeko monsieur Kikaya, meka nanu ntango mosusu oluka ta bamasolo mosusu obeta, me tika surtout kolobaka ete balma basali yo boye, balma basa. Soki balma wana baza mitema mabe, ye wana oza na nationalité te. Yo yebi baétranger bongi baza na kati ya Allemagne awa, baza kotoka mpo bazwa même nationalité wana. Ntango mosusu okoloba ete ah, bapesi ngai yango mpo ngai nazali très important, ndenge oyo euti koloba ete eh, bamosusu bazali koloba ete eh, ngai nasali 20 ans, mais nakutana na makambo te. O te, yo okutana nango te mpo oza très important. Yo oza très important na nini, ndeko? Yango likambo yango ya bale yango ya mwana ya yo, ya yo yango oyo oza kolinga ete omatisa ya mwana na ngai alingaki azala. Tala, naza koyeba te, ntango mosusu ovandi na Allemagne, mais oyebi histoire ya Allemagne malamu te. Il faut tuna Allemagne ebimisa bagrand joueur oyo nga moko nakoki kotangela yo. Mwana na yo kutu bakoki kotia ata misu te. Oza na bamasolo mosusu oyo ye moko kobomba, oza kobombabomba, mais tika kokende na nzela ya football, mpo ete Allemagne lelo, mpo ekóma lelo Allemagne na batitre oyo minene baremporter awa na mboka na bango mpe libanda ya mboka, baza ta na besoin ya mwana na yo te. Mais tika kobongola makambo yango na ndenge ya lokuta. Ozokotisa bahistoire ebele mpo na kolinga koattirer attention ya bato, mais ezali makambo ya lokuta. Mpe tosengi na ndeko Stela, ndeko Stela, tika kocondamner bapasteur ya bato pamba, mpo ete tata oyo monsieur Kikaya ayebi jeu na ye nini oyo azali kobeta. Tika kocondamner monsieur Kikaya pour rien, etika kocondamner bapasteur pour rien, mpo ete monsieur Kikaya oyo, masolo na ye, ayebi eloko nini oyo ye azali kosala, ayebi. Me nakoyebisa yo te, azali na problème moko ya motu, aza na problème na motu. Tala, ata ntango oyambaki ye mbala liboso, Omoni ndenge azalaki, mais tala sikoyo, omoni sante na ye, akoki kozala aza na problème moko na mutu, mais bozali koyeba te. Yo okanisi ete tozali koloba yango? Tala, botika mpe kosakana na nkombo ya balma o balma bo te. Bandeko, biso tokoyebisa bino eloko moko eh. Oyebi ke mwana mobali oyo awutaki kokufa, David, boyebi histoire yango ndenge ezalaki. Me mpo omona kaka tato azali ya embrouillère, monsieur Gikaya oyo akomi kokotisa likambo yango, otala ata mwana mobali oyo akufaki wana, bomoni bamakambo yango ndenge ezali ko non. David wana, ndenge akufelaki, bato nyonso bayebi. Bawutaki na bami na bango, bazali kozonga na butu, bazalaki na kwiti ya masanga, nde bakotaki na butiki ya bandibu, bakomi kolinga bapesa bango babiere sans ke bafuta na cigarette, paquet ya cigarette. Nde ntango esalaki bongo, mobulu eye kobima. Mwasi oyo bakutaki na kati nde abengaki mobali na ye, mobali na ye ayaki na bato na bana na ye, nde baagresse ba bango. Alors kokotisa likambo teke atala ndenge basali baalema banini, ozali kaka moto moko ozali kozwa makambo tiki, ozwi makambo tiki yango wana. Tosengi ete ebongi malamu te moto ya boye kotikelaka ye ta aloba, mpo ete babiloko mosusu azali koloba ezali kofingisa Bakongolais sans le savoir. Oyebi ke babiloko tato aza koloba, naza koyebisa bino ya solo, babiloko aza koloba na baalema mosusu ya mitema malamu oyo bayedaka Bakongolais awa na kati ya Allemagne, soki balandi yango mpe baexplike bango, bakoki kosundola mpe balobi: ah, donc bato mwindu bazali bato ya kosalisa te. Tala babiloko baza koloba. Mais tozali koyebisa bino ya solo, Congolais azalaka na vérité te à 100. Tata oyo ayebi bamasolo na ye malamu, mais oyo aza kobetela bino ezali na yango kaka bahistoire ya likolo likolo, aza kobeta bato dada. Papa Roger, napesi yo maloba. Merci mingi, mama Rosalie, mpona kopesa ngai lisusu maloba. Bandeko babolingo, eloko ngai na koyebisa na bino ete surtout na Bakongolais, bosala surtout keba, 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 keba na bamasolo mosusu, po ete moto na moto azalaka na but na ye oyo alekelaka liboso ya kamera mpe na baargument na ye apusaka mpo ete bato bazala attire na maloba oyo aza koloba. Yango wana omoni ete soki olandi malamu bamasolo ya ndeko mobali oyo, tozali koyebisa bino ya solo, ezali bamasolo moko oyo ezali kotenir te. Mpo na nini tolobi bongo, bandeko? Bandeko ba bolingo, ifo koyeba yango ete ntango ovandi na poto, owumeli, ntango moto azali koya kobetela yo lisolo, ndeko, soki moto asali deja 10 ans, 15 ans na kati ya poto, ata 3 ans pamba, ata 4 ans, okoyeba bamakambo ebele, parce que nandimi te ke moto lokola Stella akoki koyeba te ke soki lelo okeye pa médecin awa na poto, basali yo baexamen ou bien bakangi yo na maladi moko boye, rapport wana batiki yango na kati ya ordinateur. Après, soki olobi rapport eza bien te, oke na Kinsueki epa médecin mosusu, yebaka ete médecin mosusu akomona kaka le même rapport wana, ke akobimisa yango mpo nayeba ete non, moto oyo azalaki epa médecin boye, bakangaki na maladi boye. Yango wana nde eza basituation oyo ndeko akutani nango, ye aza kobenga yango ke basituation moko ya racisme, na ndenge ya racisme. Non, quelle ignorance! Olobi oza na nationalité allemande, ke osala mikolo ebele na kati ya Allemagne, komo oza koyeba te ke ata kutu na mosala, motu soki aza kosala, bandeko, awa na poto kaka soki oza kosala ou bien osali mbeba ou bien oyibi, soki balongoli yo na mosala wana, kokanisa te kaka ke mosala na nde traine te, bakozwa yango, babeti yango na kati ya ordinateur. Donc ça, donc nani, information wana epanzani partout. Soki okei na mosala mosusu mpo okende kosala, okomona ete information wana ke non, oyibaki place boye, na compagnie boye, na aire boye boye, ekobima. Alors soki yo oke kokutana na situation ya bongo, après olobi ete ah, balima baza baraciste te, ezali administration na bango, rapport ya misala na bango ndenge etambolaka, c'est normal. Mais naza kokamwa tata oyo na nkombo ya Kikaya aza kobenga yango ekomi racisme. Oh, vraiment! Alors babiloko mosusu oza koloba mpo kaka on dirait na ndeko Stella. Aza kotikela yo nde temps mingi, aza kozwa mpenza temps ya occasion ya kopose yo mpenza ba question mpenza ya solosolo te. Parce que ata na ba masolo na ye ntango abetaki mbala liboso, batikala mpe kotuna ye te ntango akendeki na Canada, abwaki ngunda. Suite na yango ekomaki boni mpo ete ba Canadiens mpo lelo azonga su na Allemagne kaka na meme nationalité na ye akoma, donc batuna ye mpe te. Donc ba makambo yango ndenge kaka aza koloba yango likolo likolo ya baza kotikela mpe temps. Non. Oyo ya boye aza mutu moko il faut mpenza kopozaka ye ba question, bokomona ete akokoma kote moko akokangama mpo ba histoire wana eza debout te ndeko. Oyo aza koloba ete ah non, nawutaki pa docteur boye, ata mpe ntango nawuti pa docteur wana namoni ni résultat eza yango te, nake pa docteur mosusu, nake kuna boye, docteur wana mpe lisusu nake komona le même résultat oyo ya docteur ya liboso. Donc namoni ete te, ezali rapport, ezali rapport. Yebaka yango ke poto ezali Congo te. Awa na poto epa médecin nyonso tu, ezala ta okendeki kosalisa examen quelque part na makambo etali maladi mosusu, mbala nsima soki ozwi maladi mosusu, oke pa docteur mosusu, rapport wana meme obelaka liboso oyo docteur mosusu akomaka yango nde ekomonana susu epa docteur wana. Na poto administration na bango etambolaka ndenge wana. Yango wana omonaka ete awa na poto mutu mpo akosa mundele, okoki kokosa mundele na maloba, mais soki akoti kote ya bakomputa banini, ndeko osuki. Alors tokoyebisa lisusu na monsieur Kikaya, ndeko David oyo alingi akotisa lisolo, aloba ete atala kutu na Allemagne racisme boye boye boye, tala kutu mwana mobali wana bautaki koboma banini. Tika komélanger ba masolo, tuna na bato oyo bayebi ndenge nini David akufaki. D'ailleurs David ezali teke ba Allemand babomaki ye, ezali problème ya ba Turc. Soki ba Turc wana bazwa mpe na nationalité, mais bazali ba Turc mpona biso, bazali ba Turc, bazali ba Allemand te, bazali mpenza ba Allemand te ndenge yo oza kozwelaka oyo ba Nazi oyo boni te. Yango wana bandeko ba bolingo, tokosenga na bino, ebongi malamu bozala mingi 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 na ba réserve na ba biloko oyo ndeko mobali aza koloba. Omoni, mpona kosala kotia lisolo na ye na ndenge ete apesa toujours bato émotion. Ah vraiment, bon, samedi wana nayebi te ntango mosusu, ntango mpe bokoya, soki bomoni ngai, en tout cas il faut bosepela, boloba Nzambe merci, mpo ntango mosusu mpe bakoki koboma nga mbala mo. Oh, yo vandi na Quick kutu place wana, soki Quick, soki mpe na Macdo, baye kokutela yo kota Macdo, balma na kutu balandi yo te, basala yo mabe. Oza kotambola no librement kaka mpo omoni kamera yango wana, olobi ete soki kutu bomoni samedi ke naza te, donc boyebaka ke ah te. Bandeko, yango tozoloba, biso bacongolais, biso moko tobebisaka bisika nyonso tolekaka. Après lobilobi baallemand oyo baza koyoka bamakambo boye bakomi kodétester biso. Nsima tokomi koloba nini? Ah non, baallemand baza mitema mabe, balingi biso bato mwindu te. Mais na babiloko yango, yango oyo ndeko, yokanisi mpenza mundele, soki mpenza likambo oyo tato aza koloba eza ya solo, un mundele oyo ayebi te aza na baproblème ndenge tato aza koloba, bino bokanisi kokende koexposer yango ngulungulu boye liboso ya kamera? Mais soki tata oyo Kikaya ayebi ete aza na baproblème ya boye, bandeko, ata bino moko tovandi mpe na bapoto, tofungola mayele. Eza na baassociation ebele oyo eza kotalela makambo ya racisme, badroit de l'homme ezali. Pourquoi kotoucher yango te? Aza kokima kaka na site ya bacongolais mpo akende koloba kuna nde bakotrouvela ye solution, alors que bato droit de l'homme, babureau na bango ezali ebele awa. Tomonaka bafemme mosusu kutu, omona azali violé, ntango mosusu bakote ya bamboka ya bapakistan, bakimisi ya na Allemagne, omona baosala reportage na ye, mais azokende, ntango mosusu baallemand mpe basalaki mwa likambo, akimi epai bato ya droit de l'homme, basaleli ye kutu reportage mobimba. Yango tolobi, bandeko, oyo ezali bapasse temps, bahistoire moko eza nango debout te, eza nango babengaka boma l'air. Ata baallemand, ndenge tolobaka ete baallemand baza boye, mais pas jusqu'à ce point là. À un moment donné toyebaka mpe kopesa bato merci na mwa moke oyo bazosalela biso, mpo ete soki ayebaki ete Allemagne yango eza na situation ya boye, bamboka eza ebele akoki na ye kokende. Mais tant qu'avandi wana, mpo na ye aza kobetaka lisolo, basali nga boye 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 te. Eza teke mwana na yo nde moto ya liboso alingi achanger football na kati ya Allemagne, non. Mpe soki lelo babandi kotuna bacongolais, opesa ata nkombo ya mwana na yo, babandi kotuna bacongolais. Ke boyebi mwana moko kikaya o boye boye, okomona motu moko mpe ayebi ye te na likambo etali foot awa na Allemagne. Ntango mosusu eza kaka baformation bana babandaki kozwa ya football na nini nde sikoyo, mais ekipe yango oyo yo mpo olobaka ekipe yango, pesa biso nkombo ya ekipe yango, totala palmarès na ye, mwana na yo eloko nini ya malonga asala. Mpo en Allemagne ezala te ekipe ya si ezala te ekipe ya regionale. Soki opesi kaka nkombo ya mwana na yo, tokoluka kaka na tokozwa information facilement na ndenge ya bapalmarès, tokotala toyeba ndenge nini mwana na yo azalaki koévolue, ndenge nini, eloko nini asala. À un moment donné, il faut kolingaka te kobebisela bandeko oyo mpe bakongole mosusu bakoya na nsima terrain na likolo ya bamasolo ya lokuta. Yo ozokanisa ete nazosala yango ntango mosusu na chaîne ya bakongole, mais attention, internet eza partout. Baallemand mosusu mpe baza na ba baallemand mosusu mpe babala bakongolais kaka na baexplication kaka nde batalaka bo allemand mosusu akotuna oyo nini, baexplike ye. Après sango etamboli awa, sango etambolaka na telefone. Attention, babiloko ozoloba, ata mosusu olingaka mpo osala bato plaisir bayoka yo, mais attention, ezali mawa mingi mpe pasi. Boza kolinga kaka kobebisela bakongolais bamakambo pour rien. Après nsima bokoloba bamindele baya mitema. Yo okanisi soki baallemand mpenza bayaki na besoin ke balekisa, bakosala yango? Eza nango jeu moke, mais tikaka kobota bahistoires, mpo ntango ozoleka liboso ya baémission boye, oza koloba koloba koloba, eza neti baallemand baza komona neti tala bizaleli ya bakongolais, tala babiloko baza koloba. Bato oyo nde baza na cerveau moke, oyo baza na mayele moke nde bazocroire yo, mais biso tokocroire yo, tokoki kocroire yo pamba pamba te, mpo ete yo moko kuta oza kobetabeta likambo yo moko viva yango, oza kobeta monoko na liboso na tour liboso. Ntango olobaki tantôt oyo nake na Angleterre, tantôt oyo nake na Angleterre, na Angleterre kuna mpe ndenge moko, nazongi, ntango nazongi nake na Canada, nakomi na Canada nabwaki ngunda, après ale nake na États-Unis, na États-Unis mpe namoni kaka likambo. Bandeko, soki ezali boye, bandeko, à un moment donné bino moko boétudie likambo oyo, bomona ete eza na ntina te. Nga kutu naza kokamwa pourquoi boza kolinga kosalir nkombo ya baallemand na koyamba moto ya bo mpo na baémission moko boye oyo ke aza wana. Baallemand baza kokipe bien, mpo soki baallemand balobi basala ye mabe, bandeko, ndenge ya koboma eza nango ndenge ebele. Mundele akoki koboma motu. Yo oyebi teke mundele akoki koboma yo mpe kaka na ndako esika ovandaka wana. Bato mosusu baye, mpo en Allemagne ezalaka nango, bakoya mpe police Kripo akoki koya, donc police criminelle akoya, afungoli mpe porte na yo na ndenge bien, bazwi kaka ntango mosusu babiloko mo bapompe pompe pompe kaka na bapapier mpe na yo ezalaka na ndako wana. Yo ntango okoya okoti, ale orespire yango boye, sante mpe mobulu ebandi. Donc bamindele bakoki koboma mutu na ndenge ya bamoyen ebele. Mais ndeko oyo atika toujours, soki alingi asala bajeu, asala bajeu na makambo na biso, na biso bakongole, mais atika toujours kosalir nkombo ya bamindele oyo babombi ye, oyo bamindele oyo baza kopesa ye ntango nyonso tu baprivilège na bamakambo. Atika babiloko wana, mpo malgré aza koloba babiloko nyonso, soki otuni ye mwana na ye wana oye aza koloba o mwana yango, mwana yango aza wapi? Mwana ayebanaka esika aza te. Mwana ntango mosusu azosala vile, ntango mosusu mpe bazwi mwana yango batie liboso ya kamera mpo mwana abanda koloba. Okomona mwana wana koloba bamakambo tato azoloba te. Ekomi même tina bamerkel baza na kati ya mission ya kopo ye mpo basala ye mabe. Bandeko, tozwaka bamakambo mosusu neti liseki te. Soki alingi asala baaventure, asala baaventure nde na makambo ya Congo, mais na bamakambo azosala baaventure, eza baaventure moko ya mabe mingi, mpo ete eza nde lokumu ya bakongolais eza kokufa sans ke tomiyeba, mpo ete bato mosusu bakoki koya na nsima, mindele mosusu bakoki koaider bango te, bakoloba bato oyo baza bato te, tala boye, tala boye, tala boye. Tokeba bandeko, tokeba. Makambo toza koloba eza liseki te, mais tokeba. Tozwaka makambo mpo na plaisir te, botalaka kaka te mpo balobi balma baza boye, balma baboye, mais non, il faut kotala mpe makambo na baangle ebele. Alinga mpe te kosangisa bamakambo ya ndeko mobali oyo David oyo babomaki, oyo babomaki ndeko David. Lisolo wana ezali ya baturc, ezali ya bavrai allemand 100 te oyo babengi banazi. Donc atika babiloko pambo azali koloba yango wana. Tolobi ete ndeko oyo azali na problème moko moral, aza na problème moko moral. Alors Ndenge ezali wana ndeko atika ba histoire na ye oyo ezali ko distraire bato. Eza kitoko mingi te. Mama Rosalie nazongiseli yo maloba. Merci mingi papa Roger pona kozongisela ngai maloba. Bandeko ba bolingo tokoyebisa na bino kaka ete bino ba congolais ebongi malamu ete il faut bozala vraiment sceptique na ba masolo oyo ndeko mobali oyo azali kobeta mpo ete ba biloko ya boye yango nde ezalaka okomona ba mindele basi bayebi na bango ntango mosusu ba biloko aza koloba mpe basi bamoni yango bazwi bonne note mpo mondele aza neti mutu mwindu te mondele akoki komona yo na mabe me avandi asali neti ondire likambo eza te mpo moto mwindu nde azalaka moto moto soki likambo ezali mbala moko atomboki eh, boye eh, eh, sala boye sala boye me epai ya mondele akoki komona yo na likambo ou bien olobi likambo moko contre ye na ndenge ya mabe me mundele avandi azwi ne kaka bonne note bango bazelaka kaka na moma moko ya kitoko mpenza oyo ke akoki kobanda koya korelate yo bamakambo wana nyonso tu osutuki mpo bandeko ba bolingo nakoyebisa bino boye soki mpenza na bamasolo oyo ezalaka ete bamindele baza na cope mpo baleka kaka moto bie baboma moto bomoni tata oyo ntango ndenge akimaki akendeki ba angleterre ndenge alobaki na ndenge akendeki na canada ake kobwaka ngunda na ndenge asali batour nyonso na ndenge azongi me wana kutu nde esika balima balingaki baloba bon moto oyo mpe ndenge aza kobimabima boye akoki kokende ntango mosusu akokende kobeta bamasolo nyonso tu ndenge nini biso toza kosalela ekopo ya banini toleka ye kaka mbala moko me toza koyebisa bino bandeko Ba histoire oyo tata aza kobeta ezali yango te. Ezali yango te, yango tolobi ete napesi pasteur Mukuna raison ndenge alobi ete biso tokanisi kutu bino butu ntango boye na bapoto awa bozwi mwa un plus mais tozomona ete bato baza koraisonne na Congo baza kutu mayele ke biso bato tozali awa bandeko yo okanisi mpenza eloko ngai na kamwe Stella moto azalaka ete soki ntango mosusu makambo ya politike oyo baza koya obie bato ya PPRD azalaka makasi komona kotuna baquestion ba kotelemela meme bato oyo baza na kati ya plateau mpona kosala émission elongo na ye kotelemela bango mpe kopose baquestion mais eloko ezali kokamwisa Stella mpenza bazali koyebisa ye ete tata nalobi ete eh, nakei na Angleterre ntango nalongwe na Angleterre nazongi apres nakei na Canada nalingi nabwaka ngunda Stella mayele ebungi mpo na kotuna ye me ntango ozali kosala bacourse wana nyonso ebongo mwana na yo otikaki ye na mpo ye alobi ete alongolaki mwana wana na ekipe oyo esika azalaki kobeta mpo amonaki deja danger mais comment expliquer yo tata omoni deja danger olingi oza omoni danger olingi mwana na yo te atikala na maboko ya bato wana comment okomi kosalaka bavoyage banini mwana yango sikoyo otiki ye otikaki ye wapi alors ntango mpo olingaki obwaka ngunda na canada mwana yango sikoyo omoni teke otikaki ye kaka na maboko ya bato oyo ozokima olobi ete eh, mpo danger banini te omoni ke histoire na yo eza na yango kotenir te alors meme makambo oyo okoyebisa bato samedi namoni kutu eza na ntina te mpo ete ebongi malamu vanda kimia tika bato babosana nanu oyo ya mobulu mobulu olobaki mbala ya liboso mpo ete eza na na mitu ya bato eza kochauffe bato mitu koya kobakisela bango lisusu te oyo ozana yo sikoyo oza koloba ete ah nakoya na bapapier mpo nalakisa bapreuve ya ba médecin wana bandeko il faut ba, biso bakongole mitu esalaka ye stela alobaka allemand ntango ye tata wana koyela ye bapapier oyo ya ye ya ya hôpital mpo na kolakisa bapreuve soki tata wana ezalaki ke bamakambo akendeli ye na, na l'hôpital ezali na yango ntango mosusu baresultat mpe ya makambo mosusu banini alors stela koyeba ndenge nini ke makambo ndenge bakomi na allemand ezali boye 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 alors stela mpe akoya na moto oyo alobaka allemand mpo interprete ebongi malamu stela luka moto moko alobaka allemand un spécialiste oyo ayebi allemand malamu mpo ete abanda mpe koéclaircir elingi koloba te kaka bazwi papier balakisi atala docteur bokombo ya docteur yango boye ale bino mpe bondimi non il faut boluka moto moko oyo ayebi allemand malamu mpo atanga mais ba résultat ya monganga eza na bacode Ya ndenge ya minganga oyo bakomaka, oyo moto mosusu okoki kotanga boye, mais moyen comprendre eza te. Mais problème ezali ni problème ezali ete ebongi malamu tata oyo adiminue nde dose ya babiloko azali koloba, mpo ete omoni lisolo yango eza kokende kaka ngulungulu, ekomi kokoma lisusu oyo bamakoma balobaki boye. Ah, nakoebetela bino mpe mpona bamakoma atiki bamasolo ya nini na ye eh, kutu mpe tala bakombata banini, atiki nano baproblème oyo ya sérieux oyo aza koloba aza nango, abandi kokota lisusu na makambo ya bakombata. Oh, tala kutu komba yango ndenge bandi awa ezali bien. Mbala liboso ntango abetaki lisolo na ye, toyokaki te esika alobaki nkombo ya bapasteur, mais sikoyo akomi koloba lisusu ke ah, bapasteur mpe bazali na nsima ya kati ya histoire wana, bazali kosala cope na ba ah, ndeko. Tokoyebisa yo ya solo, babiloko tata aza koloba, atika komélanger bamakambo, ezali malamu mingi te, ezali malamu te. Bato oyo nde bakolanda oyo, bakoyoka yo oyo, ntango mosusu baza na likambo ya kosala te, mais bato oyo bazali na ta na bango bakoki koperdre mpo na bamasolo ezangi ntina te. Mpe tokosenga na ndeko Stela, soki ntango mosusu olukeli bacongolais mwa émission moko ya kitoko oyo ekozala bien mpenza mpo bacongolais baapporte un plus, ekozala malamu mingi. Mais oyo ezali neti eza badistraction moko ya kolalisa bato pongi. Bandeko ba bolingo, oyo tozalaki na yango yango wana. Bozala kaka bisika bozali, nde na nsima bangonga tokotalisa bino basango tobombeli bino ya Radio Zumel 1000. Merci. Bandeko ba bolingo, na bandi bouti kolanda émission na biso oyo tosilaki kolekisa yango po ete boyeba basango nini oyo bino bobandi kozela. Na bandi ete moto na moto asili kotirer leçon na ye na oyo esili kolobama na esika oyo. Yango ete tosengi na bino ete boboto ezala na bino na bafamille esika bozwami. Na bandi ete mbala ya nsima, biso bato ya Zumel 1000 tokozanga te mpona kopesa bino lisusu basango oyo esengeli mpo na bino. Tosuki wana mpo na lelo. Merci mingi. www.zumel1000.com ezali wana mpo na bino. Na bandi ete bokozala déçus te. Nsima ya bangonga nde boyebi nini.